Oh, makambo nga na oloba na bino, bino bolukaka matière nde bobengaka matière ya bio. Nga na ye na matière ya bio ke Yabe azwaki appel ya makambo ya mutuka esali accident. Ntango azwi appel wana, esali ye malaise, nde azwaki mwa, hein, par rapport na nde epe akendaki hôpital. Mais na minute aza bien, parce que toti soigner appel conférence, aza bien. Donc botika balaison diso, mwana mwana aza te. Toya oloba na TikTok parce que bavie na biso eza déjà étalé na TikTok ya kobomba. Est ce que moto ya liboso akufela mwana eza Benita? Non. So mwana akufi, tokoya, tokosala balive, tokolela elongo, parce que aza sœur na biso oyo tozalaka na ye. Tokobomba information te. So bino bato bosala balive na talitali, balive na bino, Benita, Benita akufeli mwana ya bomonaki, bomonaki, bomonaki place bazokotisa mwana wana na angelo ya bato. Mwana bato aye boli bokoti na barando ya TikTok. TikTok makambo esilaka te awa. Demo aza demo, avanda awa. Karine Mokonzi atikali koconfirmer te ke mwana Benita akufi. Karine Mokonzi alobi mwana aza faible. Ngai natalaki live ya Karine Mokonzi. So bino boya maboma, esika maboma na bino esuka ya bato ebanda bibembe na bino. Bato nyonso bomatala balive oke bamisi pokiti bibembe na bino. Bozwi bainformation wana wapi? Na bino mpe famille ya pasta, bino bato bofongola minoko, bopesa bamatière, torespectaka bino mpo na ye na bino famille ya pasta. Moto aza na pasi, bino bozoya, bofongola, bopesaka bamatière ke Benita kutu ndenge aza wana, mwana akufi. Boya bakizengi, mwana wana aza mwana na bino ti awabenga bino batata mwasi, bapapa leki ti. TikTok esalani bino? Kasi ya TikTok ezalaka tribunal. Bokoya wana, boye kofongola minoko, boye kolobaloba makambo oyo ezoleka na famille, oyo ezolekana na bacouple ya bato, eza na sens te. Problème ezalaki mosusu oyo ya Benita na mobali nde bazwani ti ya Benita asala crise, peut-être asala crise, akweya. Bolika bokomisa bato na basuka, boye kotangana bamisi hypocrite. Hypocrite ya nini? Monaki place bazokotisa mwana wana na angelo ya bato. Mwana bato aye boli bokoti na barando ya TikTok. TikTok makambo esilaka te awa. Demo aza demo, avanda awa. Karine Mokonzi atikali koconfirmer te ke mwana Benita akufi. Karine Mokonzi alobi mwana aza faible. Ngai natalaki live ya Karine Mokonzi. Ye nde moto afongoli mpo bato bobanda olobalobaloba Benita e fionton fionton fionton. Jamais mwana atikali okufa te. Mwana aza bien, mama mpe aza bien. Botika balaison ndi oyo booloba. Ntango bozofongola minoko, tala bibembe na bino. Bato boya olobaki bamisa aza hypocrite. Hypocrite wana ozala nango na ya nini? Ya TikTok na oza hypocrite ya nini? Ngai azalaki na ngai ya olala na ngai na bafatigue na ngai, naye komona na TikTok, ngai na okama o oh, ya Benita akufeli mwana. Biso toyebi te, membre tout ya famille ya Benita atikala oyeba te ya Benita akufeli mwana.